Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai lisusu maloba. Bandeko, modèle oyo babeteli Boketshu Premier, bandeko, soki otali mbunzu ndenge ekomi, ndenge boza komona na foto wana, mbunzu nyonso to ekomi lokola liboko batutelaka pondu ya limbondo. Mbunzu evimbi na ndenge moko ya kosakana te. Bandeko, lelo oyo bango bakomi koloba ete combat na bango bazali kosala na ndenge ya violence te. Bandeko, oyo bino bokende kosala kuna na baZénith, na baOlympia, kotelema na liboso, kocarrer bamusicien mpe koyemba banzembu, koloba ete soki musicien boye ameki, tokobeta, wana eza nini? Violence te? Et puis oyo mwana mwasi oyo mpe yuyu atika na ye te, aza koloba ete non, ndenge ezali wana, biso tozali bato ya violence te. Siko ndenge ezali wana, bozali komona baoyo oyo basali action boyo, bango nde bazali bato ya violence. Mais bino nde bozali bato ya violence. Bino bokanisi makambo bosalaka, mokili emonaka bino te? Yo okanisi ata Roger Bongos abwakisi yo mpo na nini? Roger Bongos abwakisi yo mpo na nini? Mpo Roger Bongos, après avoir kosolola na Werason, basololi mpenza bien, Roger Bongos ye moko aye kotala, alobeli même Werason, alobi: "Tala mwana mwasi oyo yuyu, makambo mosusu mpe aza koloba, ye moko azali koinventer mpona kopelisa kaka moto." Yango nde eloko Roger Bongos aye kotala, amoni ete ozali mpenza moto oyo oyebi kopelisa moto na makambo. Mais tolobaki na bino ye mwana mobali oyo azali koloba ete ndenge ezali wana, boyeba ete représailles ekozala nde. Tala, likambo te, tozali na kati ya poto awa. Bato oyo mpe oyo babeti Boketshu Premier bazali bato oyo babotami lelo te, bazali bana mike te oyo bino bokoya bokokanga bango neti bana mike mpo bolinga bosala représailles. Bato wana, boyebaka ete baza mpe kuna na Paris, bazalaka mpe na baécurie na bango. Yango wana tolobi ete lokola boza kolinga ete moto epela na kati ya poto, bokomona tokobosana makambo oyo ya Kongo bino bozalaki kolanda, ekokoma nde bato na bato awa na poto. Bokomona ndenge bato mosusu bakobanda mpenza, avandi na appartement boye, bake bakoteli ye na kati na ndako na ye mpe basasi ye, akimi appartement libela. Mpo lokola bino moko bolingaki bitumba ya makambo yango na ndenge ya violence, sikoyo il faut kolakisa ete biso mpe bato oyo bino bokanisaka ete tozali bayuma, toza bayuma te. Boketshu Premier alobaki nini? O soki omengi kosimba ye, okomona neti vélo, moto elingi omona train moto. Mpona nini bato wana bamoni train te? Bavimbisi ye, tala elongi ekomi monene lokola liboka oyo batutelaka pondu ya limbondo, mpona kotalisa bino ete makambo oyo bino bosalaka, bokanisaka ete boleki bato na mayele. Mais ndenge ezali wana ko, tozali koyebisa bino, bandeko, bamakambo oyo bino bozali kokanisa ete tozali kobunda mpo na mboka, tozali kobunda mpo na mboka, mais na minute oyo esika dossier eza kotambola-tambola, bozaki diba, boyebi eloko te. Ntango mosusu mpe bokomona mokolo mosusu na babelge bakobotola Boketshu Premier mokanda oyo azali na yango wana, aza kobetela tolo ye navandi na poto. Babotoli ye mokanda wana mpe bake kotya ye na centre fermé, bakangeli ye kuna. Soki bozali kokanisa ete makambo ngai mama Rozali nazali koloba ezali liseki, na ntango wana bokosala bamarche, bosali bamarche, mais pamba na bino. Omoni, après avoir kobeta ye, akomi kozwa odo. Yokanisi ata odo wana kosala nini? Moto mobimba aza na poto, aza koyeba ata ndenge akosoigner mbanga te, mandefu ekomi neti ya ntaba oyo babengaka nkombo, ntina te. Aza mpe koloba ete nayebisi nakopesa embargo na bakonzi ya Kongo baniataka poto yango ya yo. Odo poto yango ya yo, aza koloba mpe ke tokopesa embargo. Mwa mutu moko molekileki nzela, moyibi ya pambapamba na kati ya poto, oyo bayebi ete koyibaka baparfum na bamagasin, bamakambo, yo okende kopesa bakonzi ya Kongo embargo? Yo nani? Yo okomi membre ya Union européenne mpo okende kopesa embargo na bamaneti boye, lokola moto amoni mataku ya gorille? Aza koloba mpe, tala monoko ndenge esi ekomi. Tala ndenge ezali wana ko, tozali koyebisa bino, trop c'est trop. Bomonelaki mpe bato mingi ko, sikoyo tokolakisa ete boyebaka ntango tobandaki koloba ete bascorpion noir bazali bavanda kimia, mais bozalaki kozwa yango neti liseki. Bandeko, makambo oyo ndenge bandi kokende, boyebaka yango, bokoyoka mokolo mosusu moto moko alali ebembe awa. Na biloko bokomi kosala, bolakisaki ete bino nde bavoyou, mais bobosanaki ete bavoyou mpe baleki bino na ndenge ya kivoyou te. Bazali lelo oyo bozali kokanisa ete bato ebele bazali bazoba. Mpo nini bazali kotala bino nyonso bozali kosala? Bolingi bozwa bango neti bazoba, mais eloko tokoyebisa bino, boyebaka yango bandeko, zoba azali te. Na makambo ndenge nyonso ezoleka, zoba azali te. Totalaka biso bino nde na miso, mais topesi bino déjà flash. Soki bozali koyeba te, boyebaka yango ete na minute oyo dossier na bino déjà ezali na baadministration na France, esi ekotaki na Belgique, esi ekotaki na nini. Bozela kaka mokolo bazali kozela bon moment, bokoyoka, bokoyoka. Toyebisi bino ete bokomona ntango bakobanda kokangakanga bino moko baresponsable. Lelo oyo yo Odon Mbo, lokola oza kotia maneti wana neti libata azali na zemi ya 2 mois, aza kolinga kobimisa maki te, mpe mokolo na ye azali kosala tu, aza kozela maki ya libata. Yo okamati maki, okangi yango na libumu mpo olati maneti lokola le corbeau et le renard. Yango wana tozali koyebisa yo, lokola yo moto ozali kobima ntango nyonso mpona kozwa en tête, kolobaka lobaka, continue koloba, mais tozali koyebisa yo déjà Mbo, soki Odon Mbo, yo yebaka yango, suka na yo ekozala nde lubwaku. Bakoyoka yo na lubwaku kaka na kati ya Paris. Wana ezali nde flash tosi tobwakeli yo. Soki oza kokanisa makambo oyo ngai mama ozali nazali koloba na ye ezali seki, mais okomona yango kala te. Bokoyoka ete Odon na kati ya lubwaku. Mpo na Yuyu kutu bolanda na bino te, lokola Yuyu ye kutu bolanda te, mpo ete basi babwakisi ye déjà na moto oyo Roger Bongo Sasa abwakisi ye, mpo ete makambo na ye eza ntina te, mpo ete alobi ete mwana mwasi yango alingi koloba trop. Bon, wana eza makambo na bango, mpo ete Yuyu mpe amatisaki mapeka, alakisaki ete ye nde ayebi mingi, alakisaki ete ye nde mokili ya poto. Amonaki yango neti asimbi yango na mapeka ntango bazali kotia ye liboso ya kamera, koloba lobaloba, komatisaka ye likolo ya motuka, aza komona neti ye nde asimbi poto. Mais omoni ndenge Roger Bongosa abwakisi ye. Roger Bongosa ye kozongisa ye lelo maboko pamba. Bandeko, tozali koyebisa bino ete ntango bango bazali kozwa makambo liseki, soki bango bayebi ete bazali na bato oyo bayebi kotia bato bambeli, bayebaka ete bato oyo bayebi kotia bato bambeli mpe kote na biso bazali. Soki bakanisi ete bazali na bato oyo babetaka bato mondoki, bayeba ete biso mpe bato babetaka bato mandoki bazali. Bomikosa te, bomikosa te, mpo ete makambo oyo ndenge bozali kokende na yango, oyo ya kosala erreur ye nde ya koleka mbeka. Yango wana tozali koyebisa bino ete boyebaka yango, tozali na bapays ya démocratie. Moto moko te abangisa moninga, mpo ete bato nyonso tu ndenge toyaki na poto, toyaki nde koluka. Bokanisa te ke lokola oza na poto, oza kolobaka na bakonzi ya Kongo, nde bakonzi ya Kongo bakobanga bino, parce que bakonzi wana bino boza koloba, ebele mpe bavandaka na poto, bayebi basituation ya poto mingi. Baza kokemba lelo na poto, ekomisi bango na situation eke bakóma nde bakuluna ya poto. Oyo bamosusu mpe baza koyaka ete otindi message mpo na bakonzi ya Kongo. Yo kokende kotinda bamessage na bakonzi ya Kongo na droit nini? Yo kokende kotinda message, vraiment ezali mpasi mpe mawa komona batata mikolo boyo bazali kose comporter neti bana mike. Omoni ata bilongi ya bato yango, baproduit esi ebetibeti bango, baziki bango nyonso, kake ya poto esi ebeteli bango awa, donc baza kokoka lisusu te. Bakomi nde kopesa kanda yango na makambo ya Kongo. Bokende koluka misala bosala. Bokoya kokosa nini? Yo ba homme d'affaires, homme d'affaires ya wapi? Homme d'affaires nini oyo aza na baaffaire na ye ya solosolo oyo akoki kokende kosala na Kongo, oyo akokɔta na makambo ya bozoba mpo abanda kolobaloba lokuta na lokuta? Makambo bino bozali koloba, botunaka mpe na bato na bino te. Ngbanda bomeli bino bato na Kongo. Mokolo nini moto moko asakeye elobi ete tosala marche liboso ya ndako ya Ngbanda? Ngbanda abomi bato ebele na Kongo, boyebi yango te. Lelo boza koya kotalisa bato bino nde bozali bato botelemelaka bato mpona kolobela bato na makambo ya mboka babe. Bino ba homme d'affaires, ba femme d'affaires, ba homme d'affaires, ba femme d'affaires, bino bato bolelaka mpona. Basi oyo baza kuna na Est baviole ki femme d'affaires na ki homme d'affaires na bino oyo bosalaka, eloko nini bosi bosalela bango? Bokoya kokosa bato, bokanisi toyebi bino te? Bokanisi mitu wana nyonso tu ya bato ya Liège toyebi bino te? Na lokuta boye, oyo tozali bato oyo tozali ba homme d'affaires, ba femme d'affaires. Bato bazali kotelengana na poto oyo toyebi yebi bango. Lokuta ya pambapamba, bino bokanisi bokokosa banani? Bandeko ba bolingo, boyebaka yango ete ndenge ezali wana, Joseph Kabila mpe boyebaka yango ete azali mpe na bato ebele awa na poto. Bino soki bokanisi ete bino nde bozali komanipuler bato awa na poto, boyeba ete Joseph Kabila azali mpe na bato ebele na poto. Soki bolobi ete makila ekotanga, tokobanda kotangisa makila kaka awa na poto. N'importe quoi, bozoba, bakongole bozoba. Bato bakomi koseka bino likolo ya bozoba na bino ya na poto. Batata minene, makambo elengi te, makambo kaka ya bozoba. Boza kolela lelo bamama bazali violé na Est. Bino bokanisi bino nde, biso nde tozali na mawa ya bamama wana te? Bino bokanisi toyebi mpe histoire te? Parce que bino nde boyebi histoire te, biso toyebi histoire. Makambo ya baviol wana ezali bacomplicité ya bangwanda na banani. Bino bokanisi toyebi yango te? Bino bolingi bomanipuler nani? Crise ya poto nde ekomi kolobisa bino bilobela. Toyebisaki bino ete un jour bascorpion noir bakolamuka, mais boyebaka yango ete moto nyonso tu oyo afingaka Joseph Kabila liboso ya kamera azali vrai combattant te. Toyebisaka bino, bokanisaka yango liseki, mais ndeko, mokolo komona ete moto oyo bolobaka na ete ah, compagnon d'élite, compagnon d'élite, mokolo ye nde moto akotia yo mbeli, nde mokolo wana bokosutuka. Nano bosutuki te.